balobi Congo promo de Faté. Bolandaka Congo promo pour ezoloba vérité. Balobi avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Rafineto. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Papa! Nina! Là, agent JB Service. Colline Abino et commandé par la mission. Combien de fois la chance? Yekutuko, Nazeraka, Collion, Nazeraka, Panaïsa, Akufa, Batin de la Neve. Awa, Batotembe Basili. JB Service, Yangoyo, José Baïda. Yabisakio, Awa, Ezate Batindi, O, Ezomona Nate. Awa, Soki Batindi, Bosui Colline Abino, Malamoko. Papa! Malali boso yango toza kolia moto banamo na kenda. En tout cas, JB Service, José Baïla, tango bébé Calais, ayembaka bapesanga kombo ma passe. Pona mona ka passe, bapesanga kombo ya Baïla. Pona yila ka batu biloko na bango. Aza na raison. Biloko ekomi. Pona Paris, bazalaka na mingi ya kotinda. Mais voilà, JB Service, à côté de bango na Paris. José Baïla, à Colé, à Paris. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À qu'on n'ait pas demandé, il n'y a rien en face. Congo promo, Raf Ngindou nde. Raf Ngindou. Congo promo. Merci nada bena fier na Congo promo. Et ça sito bena no number one. Donc sito bena intellectuel. Boss Raf Ngindou en tout cas on a passivement bambot. Raf Ngindou, le présenteur de la force créative Congo Promo. Congo Boroto, c'est la force militaire de Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindou.
Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngingo. Congo Promo. What a plus, what a des boss là. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout, vous qui suivez cette grande émission, la réalité chrétienne avec Yves, Ipan, tous, directeur des infos. La France avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec le boss américain Rafungindu et boss à Dallas. Merci à toi, Raïs Kangi Lucifer pour quand même va RDC. Voilà, nous sommes ici déjà avec notre maman, Maman Caro, à Salaba témoignage belé ou bande de réclamaki par rapport à mort naïe, Kolongola Zemi, Mimaki dans ma camp et belé et Bolandaki témoignage première partie, deuxième, troisième et maintenant tous aux côtés na quatrième partie il y a témoignage na biso et pas wapi maman ayako matana mutuka amonaki Jésus-Christ. C'est leur histoire où il y a monaki vision où nzamba lakisaki na kati ya mutuka wana bakindaki wapi tindozo continuité lelo et sito ba makamusu nini etikaki de bomba makina mwasima et voilà donc topisi ba mbote ebele na pasteur Amos Pombulo autres là depuis Londres mutema mwana biso dodo na bosani yote maman Anne Kalamba et Sabaote maman Tolonase na pesi ba mbote ebele na ndeko na biso docteur Laurent Tchenda, à d'autres biso, Laura Tchende, plutôt j'allais dire, na Caroline du Nord, na 4 États-Unis, na Pessi Bambote Belé, na José Baïla, JB Service, à Jadassi, tout ça Mbote pas maman, et puis na Pessi Mbote aussi, na biso, Tiana Ngemba, à d'autres biso depuis Londres, donc Titi Ngemba. Bonjour maman Caro. Bonjour papa Yves, merci. Bonne santé, yayo et puis Yaïtonga Mobima. Santé par la grâce de Dieu, ça va. Zambazali. Merci. Et Mikolevele, mon anité, Bandiromandeko, c'est l'amante, Koluka, maman, la Caro. Et problème, il qui bataille belé, parce que 7 à 8 mois comme ça, témoignage de Mandoz de la suite Sinango. Batan ils qui est belé parce que d'un cas bato babanda qui kosenga ba téléspectateur babanda kosenga ke maman Caro au comité au sali livreté ya on mutuna banda vraiment kozwa moi temps na komi na sisi ko koma comme sili sikoyo nde na ye côté la bango comme na publié na Facebook il fallait sikoyo na le capé liboso ya etando pona kolobela bango na suka parti auto suka qui bien sûr déjà o wana na publié si la bis déjà na sali mais tikasiko ba livre ndenge to lobaki o ya ko sunga biso desko to sala ba livre mais sikoyo eza déjà par écrit nyonso na sali bon na ko komana ko nyonso na français na sali na lingala te ba ko luka ya lingala na ko luka susu na sala lisusu na lingala ba pe mususu ebele bazo senga na anglais na ko sali la bango pe donc vraiment eza moi musala ngamo na bandako yeba te ke eza musala ngala bano mona comme c'est eza musala te mais makambo nzambe eza compliqué ndenge na lobaki oh maman Caro au comité au publié te au sali livre te Dieu merci to comme na suka yango ezwa ki temps ebele merci ko comme to comme na suka vraiment livre eza déjà syllabus eza etikali ko multiplication yango moni abina publié yango libela esila but o ba omona ke bakoki ko sunga bako benga yo papa Yves bako sala pe ba benga maman Caro est-ce que to ko zo manuscrit wana to sala ba bouquin to sala ba livre de yango ezwa ki temps ebele yango na moni olena fanda na yango na motema na komi ko banga pona yebi nzambe wana bien ye azala na camarade te o neti mama na yo papa na yo te na komi siko ko banga na lobi na publier yango libela batu nyonso ba yoka mais oya ko yoka soka za na motema malamu abengi Promo Congo ayebisi na lina azala associé na Promo Congo na Maman Caro eza eloko na ngate eza eloko nzambe na obomba te pona soki na bombile ba ko beta nga fimbu ba yebisa nga yo il faut kende ko loba batu ba yoka ba bongwana musala na nga yangwana musala ngeza te soki musala ngeza ka na loba oya yoki oya lingi ko yoka ayoki yango na koki ko ganga te ko bomba yango te il faut na tika yango ebima polele oya kozala na besoin merci neti siko papa Yves na ko bomba te batu moko ba benginga na kende na nibi balandika ka na balandika émission na Congo Promo mususa bengi na Nanibi mususa bengi na Brazzaville na Pointe-Noire mususa bengi na Londres. Est-ce que Maman Caro vous pouvez venir
pour venir témoigner ici sur place parce que les gens ont besoin de toi. Église Bandimi, Oya. Ngabi naza problème te bino moko. Sauf que naza na ba date mususu soko benginga ekozala moyena ya ezate mais soki période benginga nga naza libre na calendrier na koboya te. Na koya. Pona soki na boyi so na laxi nzoto naza na ba pota naza na olamba maya moto na loba ngo déjà. Ozolamba bo mikolo na uti kozoka parce que il fallait na quelque part na kete. Donc kobanga boye nga na préférer na banga nzambe kena kosa muto amoki. Donc il faut ko publier yango. En tout cas ba musu besoin insister na tia ba numéro na nga ya Facebook na ba YouTube. Pourquoi na zoti ate na bi makambo nzambe za pasi. C'est ça papa evinde yango muto ezwa ki temps ebele to mona na te to solo la te ata bozo benga na lobi pardon bozela na sisa nyongo ya bana ya nzambe. Et surtout pe ndeko banda ko sunga bino mingi na ba témoignage ya bato bakufa ou te pe ko tika biso parce que sous makasi yango wana vraiment papa te biso. Et ça li biso pasi to ta ko perdre papa Peter. Auti oya sungara biso peto bima boye eza papa Peter yaza na site mobimba ba témoignage ya bato bakufa balamuka eza ebele na kati na ba livre ya sala ba livre yanga kutu fallait yenda sala livre mais asali livre te atikali na archive na ebite bato oyo batikali na sima na ye soki bakosala livre wana na ebite. Mais à soi qui en gros déjà bi maman Caro depuis longtemps je faisais tout pour en tout cas quand yo lo bien banda yo ko bonde la vie avec ça écris un peu mon abi ça va mais maintenant ko maté mais nzambe lera betaka muto akolobate nzambe lera betaka papa Yves ba fiero to sala na banzoto to sala te parce que nyonso ezakaka ekotika na onka na mabele. Voilà. Nous surtout les vanité des vanités car on est au moment où biso toloba et tika na sama bele mais tous en continuité ya témoignage na biso comme ça biso directement et pas wapi obanda kozonga bandeko batala ki ope bakotala ope mbala liboso azo occasion kotala émission oyo kendeka na Congo promo lukaka na CCC wana obetika ka témoignage urgent témoignage avec maman Caro donc voilà urgent témoignage la communique titre na de la publier na. Merci, voilà, et ça la continuité côté bobanda ko bima pour vous en tout cas. Merci. Na kozonga muke na étoile pour na mutunyo soye ba utilité na na sena moi. On a vraiment ça très profond, très important na mutunyo soza ko vivre. Na 4e niveau na zoloba ezalaki to sisi abandi nenga laksenga makambu to bandi komata. Komata tomati to yekokoma molili eza ebele. Ba étoile eza moko mibale misato ebite soki bolandaki na ba molili wana nde eza musala oyo ba pesinga ndenge toza bona se amoyi molili eleki makasi dans les ténèbres oyo balobi na Bible les ténèbres ne régnera pas toujours eza ya solo eza te ya lokuta parce que nga na vivre à live bozo kende beaucoup d'étoiles moko. Bokeli susu beaucoup d'étoiles mibale so beaucoup d'étoiles admirer étoile nae a sepeli mais place molili etondi eza ebele omona azana mawa nga moko nazo sentir que mutu nazana ye akomi na mawa mais era akomona étoile akotala yango admirer yango na bonzambe nae ndenge na lobaki akotia mungongo nae mungongo wa nzambe na lobi soki egangi oko supporter te oko ningana ngongo wana ezo sala esika biso tozalaki na likolo awa atati na sena mai na zamba bozo sentir ndenge tonnerre elela kawana ndenge pesa bunde ka kesala et mon vraiment ça c'est mes enfants donc place ba étoile les ozala bananaï eza on a mis likolo ba étoile bo mona on a se tozo mona awa na se biso toza mali likolo mapata oyo totikaki yango na se mais tozo mona ba étoile ndenge étoile wana eza ba sali oyo ye bana oyo ye voilà baza ili wana soki lelo enlèvement be salima ba étoile wana ndenge bango ba komata yango moni na insister na lobby ndenge ozolanda témoignage na insista ka nyonso le ozolanda yango kolanda na bonzoto te landa na molimo yango soko na insister pour na étoile
là ozolanda témoignage banda ko mitala na bomoi na yo eloko nini oyo eza ya mabe na kati na yo o détecter esprit nini oyo eza na kati na yo par rapport yo koyoka muke pa na ngai okoki po koyoka epai misusu olongolaka ba esprit wana pona okoma étoile pona soko okomi étoile nzambe azomona yo directement oko comprendre yango leo tokozonga kuna na suka nde sika yaki koloba na ngai lobi tala na discussion na ngai lobi tala esprit na yo yango na maboko corps na yo yango wana na mabele âme na yo ezaki sans pardon nazaki kaina nazo telengana nazo lela nazo tambola naza na place te donc mawa mingi na kolela wana nde scolaire alobi na ngabo ya lakisinga na lobi donc soko za na masumu moye bo solola na ye bien ezate mais leo yo zolanda témoignage o banda ko pelisa mwinda na kati na nzoto na yo ozwi mabe olongoli otiki sikoyo malamu na kati na bomoi na yo donc soko moni ke oyibaka na ba oyo nyonso na lobaki soko moni ke olobisaka muninga te na lobaki kene ko luka muninga bo solola soki aboyo ozongi mbala mibale ozongi mbala misato soko moni azolinga kaka te mema témoin pona liboso na nzambe okoma étoile étoile ezali elakisi ke mutu nyonso oyo abangaka nzambe oyo ayebi kimunene ya nzambe donc oyo azosala ke mabe ezala te pembeni na ye wana okotikala étoile otikali mwinda mais soko ozala masumu soko ozo continuer koyina baninga kotonga ndenge tolobaki bapoison ndenge tozosala lelo mokili eza pasi haine nyonso wana eza pasi na esayi bino nga nazalaki très orgueilleuse mais orgueilleuse nange eza ya kati naza komiyeba te ke naza orgueilleuse mais par rapport ya témoignage na nga nde naye komiyeba nazotala mutu wi naotala papa Yves naopesa bonjour mais naza na kati na nga naza na posa te napesa bonjour c'était quoi le problème de cœur motema na biso nzambe atalaka biso baposo te nzambe atalaka kati na biso leo yo ozotala moninga ozobude ye yo moko za komiyeba te mais nzambe na yo conscience na yo l'âme c'est la conscience na yo ezo yebisa yo ke na obude ye alors là ne pense pas que oza étoile mbala moko pa nzambe oza na place te pona ozo yeba valeur ya mutu te na yebisa bino alobi nini epa na ye mutu pamba azate mutu nyonso aza na valeur même mutu aliboma tant que ozo vivre âme ya nzambe eza na kati na yo okufi nanu te oza na valeur liboso ya nzambe ata mutu aliboma azolokota matiti pesa ye valeur nga na komi ata mutu aliboma na kopesa ye valeur mutu sentinelle aza na porte na kokende na fandi na sololi na ye titititi bato mosusu bazalaki bato yo ofandaka na basentinelle ozosola na lobi te aza ekelamu ya nzambe nzambe ayebi ye kaka ndenge wana yo soko opesi ye valeur te mais nzambe ayebi ye lobi na ye yo oyebi te voilà continue nde sikoyo l'air aye kolakisa nga baetoile alobi omoni place bamolili wana nyonso eza nde mosala na yo oyo okosala place oyo mwinda ezali bango bakotikala mwinda mais place omoni kaka molili mosala yo okosala yango moni nayebisi yo ke na bandaki kokoma na sisi kokoma sikoyo il faut na publier pona nazala na nyongo na nzambe te pona so nazala na nyongo na nzambe nga naza na nde naza awa nazala déjà averti soki naza na nyongo mabe na nzambe kobeto bakoya kobeta nga eozala pasi na kosouffrir koleka ndenge na fandi bo alors yango moni naza sikoyo na pasi wana na loba yango na silisa na fanda na ngai mais mutu pe oya kolanda nga soki ya moni kaza na makoki asaleli batu ba livre te nga za na problème te moi je ne vais pas vendre ça on va multiplier to comme ko kabela batu pona to zwa quoi to récupérer ba âme nyonso oyo baza perdu Jésus ayaki pona a sauver ba âme nyonso atoza ndoki atoza moyibi atoza nani atoza criminel moi je dis j'étais criminel naki criminel nanga malamu na ganga criminel yaka nzambe aboya mutu te mutu nyonso tant que azo vivre aza ekela monzambe c'est qu'il faut biso na bata ba témoignage bo yango na oloba mutu ya monika akoki ko multiplier
to banda kokabola ndenge ata ba témoin de Jéhovah bakabola ka ba livre na bango. C'est ça mon souci. Voilà. Ya on a biso Congo pour mandime azwa to publier. To côté katin to bana kokabela. Ba sunga bandeko bazali ba ko tia loboko surtout ba opina baza ba sene nzambe bi bana nzambe ya solo nzambe pena tia bino motema wana bosunga livre oyo ezala un peu partout dans le monde. Publier. Malheureusement na bosana ki ko ya nango pona to lakisa ndenge parti ba ozwa ndenge nini esili efandi tozo zela kaka publication. Voilà, continue le côté wana. Dès que l'air toye ko kita, alobi moni musala oyo yo ko sala faut pelisa molili wana nde il faut que yo pelisa ba mwinda na koloba na koganga yo zana musala mususu te yango na yebisa kyo esprit na yo yango na maboko nanga donc esprit na soki ezozonga ezakaka pona koganga bana na nzambe babika nde l'air toye ko kita toye ko kuta ba fleur partout na ba fleur wana na buka aboyi na buka na lalela aboyi na bukela na lalela parce que ayebaki musala na yango ayebaki ba fleur wana eza eloko nini mais ngai na yebaki nanu te to continuer na ndenge bondo zala na est-ce que bonde ko moni lungi na ye to no mona kaka lili moko mutu mona tiza mbala moko ya pembe to pe ya couleur nini nzambe aza ndenge to bandaki ko solola naye atali bandaki ko lakisanga masumu nanga na expliquer ke biso tu mutu na mutu yo papa Yves yaya ngai biso nyonso na se ya mukili toza na ba dépôt wana kuna eske ezalaka ngai eske bakene ozwa bande na ngai na dépôt na ngai pona batia natala na mona masumu nanga ye mutu aza afandi na kibonzambe na ye azomona na mutu mais aza mwinda insupportable moye o mona aza na loba aza neti ba jastre aza mwinda vraiment o koka ko mona ye beauté mais na boye o forme ya mutu monde na fandi bo forme ya mutu mais sikoyo azopela kaka mwinda on se koma ndenge wana soki ezalaki ke tozalaki neti na église ndenge na expliquera na ngai na expliquer ndenge afandaka na kiti na ye ndenge 24 vera basali contour ti esika azali na katikati esika kiti makolo na ye ezali nde kiti ti esika ngai nazalaki ngai naza na coin ye afandi na kiti ndenge ngai nafandi awa epa papa na ngai tangi awa esika azali nde nga naza kuna ye aza awa nga naza musika nazomona ye afandi na kiti me mwinda opusa pembeni opusa na eza te nga naza na omoni makolo ndenge nafandi makolo esika esuki sikoyo tapi rouge elongwe na makolo na ye esali nzela ti esika nga nazalaki kuna na se nga naza kuna na se même pas pembeni na ba 24 vieillard pona ye esika fandi ba 24 veya bazubwe ba komiti esika makolo na ye bakebwe bazo basali ba espace ya tapis espace ya tapis na ye bango baza pembeni bakebwe bazongi boye ngasi kona za kaka na se makolo kuna tozo solola nyonso kuna en esprit teo elamba pembe te mwinda mais mutu bozo solola na eka ndenge wana elongi boye nazo imona elongi te mais ozo mona mutu bozo solola voix ezo bima mais ozo to boye te mais ozo mona lui il est un peu costaud Zambinga na kiti vraiment mais ozo mona mutu afandi bozo solola voilà 24 vieillards bazo sa misala na bango altindi kaka lobi bozo bande na ye botiela ye bake na dépôt ndenge ba dépôt na so ya fufu ya kokana bazu ya discothèque ya babimisi disque na babimisi cassette na ngai neti ba CD ale bakotisi na magnéto kokotisa bakotisi nde sika tembe na ngai esukaka nde siko na bani komona masumu na ngai banda na botamaki nde nakomi koyiba miliki nazoyiba sukali nazoyiba mbongo mama na mutu ambetu bana wana oyo bakendeke bafungoli nzungu bayibi biloko le mama ye atuni ye me yo nani ayibi biloko mutu akondima za te me kuna ozomona vi na yo tout est numéroté epa nzambe ne malamu pezo mona papa
eloko mabe ezate yo monde ofandi bo papa Yves na kati na yo oyebi malamu oyo zanango conscience marche oyebi nini ya malamu zanango oyebi nini ya mabe ozanango ya mabe na yo wana yango siko awa na témoignage na biso il faut obana ko kombola yango na kati ya dépôt na yo otika biloko ya bien. Donc notre demeure c'est les dépôts kati na yo dépôt na yo nde ndako oyo zotonga kuna ba dépôt wana des ndako ba biso nyonso na sena moyi tozana bandako kuna bandako ezebele bandako wana nde siko escalier to kolongwa wa mutura okena ndako na ye wana na lolo paradis Ezapé na Jean 14 verset 1 à 2 balobi nous avons un demeure là-bas on est en train de construire pour nous demeure wana nde esika to kene ko fanda pona libela yango nde siko eza dépôt. Est-ce que ça y a un combo à Batou, n'est-ce pas qui ne gomme témoignaki, albik na lola na paradis et il y a aussi des maisons où il commence déjà moi en Zambie, bah comme des maisons raisi kangi. Comme il y a un combo, il y a 600 daouna. Nous sommes ceux qui ont silaté et ils ont une fondation et il faut aller malembe et ce que ça bola il y a un peu de temps à malembe mais ce que Koufi a pour qu'il y ait des mers. Est-ce que c'est vraiment un bon peu parce que le témoignage est un peu différent. Moi, deux autres qui n'ont pas la biseau Jean-Pierre ou puis bande de c'est pas l'élément cassé. Évitez si maman bon comme bah comme on a quatre banda ou pesa. Te oh ngai na monaki ezana ba kombote. Ngai na monika ka ba dépôt na siko eza ami ya mutu mobimba makambo yo sa malamu kuna leto fandi awa malamu yo zo sala malamu yo zo kemba mona dépôt o ngana moni malamu na yo nyonso zo sala ezo ke na dépôt mabe na yo nyonso zo sala ezo ke na dépôt ndenge tozo solo la boye ezo koma na dépôt ezo kota so na sali malamu ekoti malamu so na sali mabe ekoti mabe siko pona malamu na yo etika na dépôt mabe na yo elongwa na dépôt yonde mutu okobanda kolongola mabe a partir ya témoignage na lubaka eloko nini oyo o santaka ke ezo tungisa bomo na yo ya mabe yo ozokoka kotika te. C'est ça but ya témoignage oyo nini oyo yo osalaka ya mabe ozokoka kotika te eloko nini etumantaka bomoi na yo obanda koyeba ke soki na zo yiba eza mabe obimisi yango na dépôt na yo oyibaka lisusu te soki otongaka kotongaka lisusu te pona na kati ya dépôt na yo mukolo yo kokufa etikala kuna te pona soki etikali kuna okokende mama na tourment ndenge nga nazalaki kaina nazangi place nazo telengana na kimbala moko na tourment parce que problème eza makasi ya témoignage o eza jour o ebembe na biso elalaka yo mukolo wana ekokuta yo oza ndenge nini ekokuta yo oza kaka na kotonga ekokuta yo oza kaka na koyina na kochola baninga na komona ke ngai nde ngai mukolo o ebembe no ekolala eyebanaka te pona bato mosusu baza obimi pa osali accident est-ce que ozwi temps ya kotubela directement tu pars au lieu de tourment ozana tourment na yo kuna eza toganga kana lobaki toganga ka masumu oyo ya malamu te toganga kaka masumu ya mabe na kati wana ya moto wana toganga ka naibake na tongake moto zo tumba yo ti les jours oyo ya sa jugement na osali ni na se amoy yango malamu eza plus ko sala kaka malamu ata muto sali yo mabe yo continuer kana osala ye malamu pona dépôt na yo etikala kaka na biloko ya bien ezala na biloko ya mabe te de demeure na biso eza siko dépôt wana conscience na yo mingi sala ya malamu tika ya mabe pona dépôt na yo pe koma na biloko ya propre nani muto ko sukola dépôt na yo na muto ko longola biloko ya mabe na kati ya bandako na yo wana oyo ezalaka kuna oyo pona nde toza awa mutu nyonso nzambe aza juste mutu nyonso na se ya moi aza na ndako kuna alobaki na kei nazo tongela bino place mais là-bas nous tous ngai bazoi bande nanga bati ona yeba ndenge na bando yiba sukali est-ce que conseil c'est on est koka osala te ndina bando yiba miliki na esa bino na osala papier boye na tie miliki nanga na tie na saki mama ebite me na ucho mela ti na table na zongi suna shamba na yibi mbongo na muto ambetu na tie na saki mama ebite bano bazaka akia yibi biloko mama eko tuna kia voler aboyi mais kuna aokene kokuta ndenga bana oyiba biloko yango mona insista kana lobi mwana soko bandika kotinda mwana donne moi les gobelets mwana boyi
kuna conscience na ye bande na ye ebandi kosala olinga te ange mwana azala ange te biso abana kishasa bana wa toloba mwana na ngasa na ange bona peza lisumu parce que otindi epesa ngai conscience ne salati papa Yves otindi mwana pesa ngai biki aboyi yo moko ozala siko ozalaki otelemi oyo ozwa biki mais ya boyi na yake mutu nezosala nga naza na expérience na okosa te otindi mwana donne-moi les gobelets là ok sunga mwana banda déjà kosunga yebisa non sois gentil prends ça va donner à maman va donner à mémé va donner à yaya soka tindi donc il faut koaider déjà mwana na kaka ndenge aza moke wana azala na malamu mwana azala déjà na malamu akendeka na malamu parce que yo tindi abotika ya aza mwana moke obebisi mwana Ézéchiel 18:4 Ézéchiel 18:20 nzamba alobi boy car na ba makambo to loba l'âme qui pêche c'est l'âme qui mourra. L'âme des pères ne peut pas rendre compte de l'âme de son fils. L'âme de la mère ne peut pas rendre compte de l'âme de sa fille. Ou l'âme des grands-pères ne peut pas rendre compte de l'âme de son enfant. Non. Nzambe aza juste. Oyo yo sali eza ya yo. Oyo mwana na yo asali eza ya mwana na yo. Yo jamais côté de maliboso na nzambe oyo lobi nzambe masuma mwana na ngai nga na memeli ye. Nzambe aza na ngote. Et pas nzambe zate na pesio. Voilà, merci Zongzep Sokoto Okomaki Okomine ba Flair Aboyobuka Aboyo aussi Olala lela tomati alobi lero komata awa oko telemate lero tozo mata échelle oya tonga kiwana lero to koma kuna na suka oko telemate oko kende kaka tina suka awa elingi kolobake mutu nyonso soko sa musala plus ata musala ya nzambe musala sozo sala ko sala te na négligence mema musala na utina suka et pas nzambe zandenge wa parce que ye moko nzambe azaki déjà travailleur ayi singa nga moko déjà nazaki travailleur j'ai travaillé toute la semaine j'ai créé alors yo pe lero ko mata awa ko kata na katikati te nzoka ayebaki eloko nini oya zo memelanga na kati ya échelle oya tonga kiwana laisse ko to banzo ke na échelle nde eloko yaki ko sala ke na sutuki pona ba fleur oyo wana to mona ke tonda ki leto kitaki oya boya kina buka oya boya kina lele ba fleur wana nyoso e baluki e komi batu ayebaki ke na ko kene na ngana ko sutuka le na sutuki atalinga a rappelinga na yebisaki o ko telemate. J'ai eu la grâce wana au moins na yebisko mutu na ngai et pas na ye jezalate et pas na ye azan nzambe autika la nzambe ndenge na insista kana luba azan mama na yote azan tata na yote azan koko na yote azan nzambe azan juste autika la juste lui il est fidèle il respecte tout ce qu'il fait bien na banjo kende souci sikoyo ye ayebaki ayebi ngai bien à côté wana pona nazana eloko akobomba te ndenge na ngoloba boye sans que nzambe ayeba te non tout est numéroté et pas nzambe tito sala awa na atana ningani boye na yebi ngana za koyeba ke atana ningani ona ningina kosa awa nzambe ayebi ke oyo yo kosi alors na linganga susu ba buzoba wana te eya susu kokomisa ngapona souffrance wana jamais tilelo natikala omona ngo ngana bandai ko le capo mais niveau deuxième ezate tonga wana na bandai ko banga lidusu wana na yebi pourquoi na banga kango petit lelo pour lelo soso na ina leka na yebite na koyi côté nini ya ona za nyonso na senga nzambe pardon libsanga na leli avant na lala c'est comme ça chaque jour pona ngongo ekokuta ngai to na bibia papa Yves na tuti libaku na lali mbala moko ekuta ngai te na kende na ba biloko na vivra kawana te leto banjo kene ba fleur wana sikoyo nyoso ekomi batu na kokoma batu naza mututi naza nzambe te nzambe nda otika na nzambe ngana za kaka mutu naza pe kaka mutu kaka comme mutu nyoso naza mutu mona ba biloko belebe mona biloko elekeli ngai wato sa soke eloko elekeli okomona oka mystique leto banjo kene sikoyo batu wana ya ba fleur o batu wana nyoso biloko wana to ekomi batu ba fleur wana ekomi
bato yo bazalaki awa bazolanda le bazolanda bakomi konyata baninga bazolanda azui foulard abwaki na kibonzambe na yendenga atongaki échelle soki abwaki ata foulard ata liputa ezwa tanga na nzoto ekwepa na ye aza nzambe alimite makambo na ye na ndenge na ye le akobwaka elongo ekwei mais sans esimbanga to esimba ye ale nga sikoyo ekoma osala nga mawa nde baonyata baninga oyembi nde esalaka na bafulu sikoyo fulu wana ndenge etondaki ekoma osala nga mpasi nzoka ayeba ye biso nini aopesanga ayebiki nazalaka na nga na mawa besu naza na buzoba na nga mosusu tozalaka nango na se ya mokili oza na makambo mosusu ozokokotika te na bandi sikoyo mawa wana nakoma okende na pasi bafleur na ye wana pelere aboyaki na buka ayebaki ke eza l'âme epa nzambe eza eloko ya talo nde tozalaka boye toza na valeur makasi epa nzambe mais biso moko nde bato tomiyebaka te ke toza banani pourquoi akrea biso mosala na biso eza nini mpo na ye toyebaka te le sikoyo bantu nakoma oregrete mais bawana bazonyata ndeni tokosala mpona tosauve bango abi nayebisaki otina suka ndele tozokende tokomi na suka bato wana bazolela bazali sikoyo na besoin ya libwiki donc ezalaki molili wana tobanda komona kuna baza na besoin ya babika mais mpona kobika ifonga na loba ifonga na ganga yango bango bazalaki kozwa bafula bamaputa eloko nyonso aza nango na nzoto soki ezwinga bayebiki directement bango babiki bao mpe baobwaka koto oyo soki ezwi bango nyonso bayebi ke soki kaka ezwi biso parce que oyo mutu naza na ye aza nzambe mutu oyo na bana kotambola na ye ezalaki lisusu ngai moko te tozalaki na nzambe nde sikoyo tokendaka tuma moke na bato wana oyo bazalaki baflere babaluki bato eza bato bakufa baza na enfer to ezalaki bato oyo baza na mokili na biso ese awa nani bakufi te bazoluka lumière ya jésus christ eza bato oyo toza na bango awa na se na moi oyo baza nanu vivant oyo baza vraiment na besoin ya liloba ya solo bazali effectivement, nous avons un problème très sérieux. On a un problème, Papa Yves. Na minute oyo, il faut prêcher le cœur de l'homme. Na minute oyo, pour nangai na zokisi batute, ça c'est la presse. Oh, eza presse. Na zokisi batute. Nouvelle formée oyo ya sikoyo, il faut prêcher pour nanga la repentance. Faut prêcher la repentance. Biloko mususu wana eza vraiment utile penzate ya makasi eza repentance. La repentance mutu akozonga na kibonzambe après lera ye na kibonzambe pasteur aza berger aza bandi ko laksa ye makambo mususu etikali mais plus ko laksa vraiment mutu repentance ya solo mutu abongola motema mutu ayeba nzambe aza nani nde sima ya koyeba nzambe obandi kolakisa ye makambo mususu na minute oyo c'est le problème de cœur donc il faut toucher le cœur de l'homme ayeba vraiment que nani asalanga nani akela ngai nani asali mokili nani asali mai nani asali or nani abotisaka mutu eza nzambe. Alors, si quelqu'un arrive, il y a ça, vraiment repentance sincère, à tiki ma benaye. Dès maintenant, comme on a dit, aller partout dans le monde entier, prêcher la bonne nouvelle, pour balobi, la fin sera là étendu mon bimba ya monde, il y a humanité et yebinzambe. Alors là, sera la fin. Mais comment? En prêchant la repentance. Jésus a salaki évangélisation, c'était que la repentance. Repentez-vous, repentez-vous. Nzambe azali, mokeli azali, bobongo la motema. Jésus revient bientôt. Donc, vrai évangile, sikoyo, sunga mutu na motema, ayeba nzambe. C'est le problème de cœur. Et ça, le problème, il y a église. Et ça, le problème, il y a église universelle. Catholique, protestant, kimbangiste, non. Oh, nga musulman, nga zambe, non.
eza problème ya église universelle mpo na ngai nayebi te soki nazoloba mabe oyo omonaki nalobi mabe en tout cas bolimbisa ngai mena oyo mokenga nayebi par rapport ya témoignage na nga nazoloba c'est l'église universelle. Église universelle eza nini? Repentez-vous, ouvrez vos cœurs devant Dieu, alors là vous avez la vie éternelle. Mais d'autres choses qui viennent après, il faut montrer aux âmes qui viennent à l'église. Bakoye bake après Nzambe, comme déjà au banga Nzambe, quand tu banga déjà masumu avant parce que déjà yebi repentance. Wana ekosunga makasi. Ndele to bandi ko kende to komi na suka batu wana bazomata, batu wana siko bakomaki na besoin ya babika. Ko bika wana nde oyo mission na ngai esika ezali. Mission oyo monaki alakisi ngai na 4e niveau étoile eza mukie. Molili eza ebele na se na moi. Donc mission na ngande yangwana na kokutana na batu wana oyo tomonaki aboyi pe alobi kobuka te kolalela pete epa ya Nzambe alingaka am na ye moko te ebunga pona soki ka am moko ebiki epa na ye eza feti ndenge nga na bika ndenge na biki lelo papa eza feti parce que musala ngai komi kaka na gagner pe ba âme avec la repentance nazongisa bango pona nga pe na sepelaka nga soki na okene na église na yebisaka pasteur na bi pasteur lukata ba oyo ayebi Nzambe te posa na ngezali na solola na ayeba Nzambe bafanda na église yo o encadrer. C'est comme ça que soki na okene na église ato bengi ngai awa pe naza boye naza kaka pona ata mutu moko soka landi émission on a promo Congo pe ebika ezwa pe un plus c'est pas na bango Nzambe pas pambola bango na évangélisation au Congo promo azo sala pona na futaka bino lo roté papa ivinga za mbongo futote esa Nzambe Nzambe futai amen nga na pesa elo te nesa batu je paye rien je sais pas comment le Seigneur lui il est na bonzambe na ya tie to kutani mais le batu bazo bika Nzambe fa akanisela bino akanisela cameraman na akanisela journaliste na akanisela promoteur oyo azwaki idée ya kosala chaîne oyo pona milimo ebika ata okomi na suka web Nzambe na sala chaîne ata pona mutu moko abika Nzambe osala papa hivi yo koganga olobi Nzambe mwana nga azobela azokufa na hôpital na sala ki ata évangélisation na Congo promo cameraman akoganga ye pa oloba na ndenge na raisi kuna pa oloba bi Nzambe na kanga ki ataka kapona to pibi yango malamu pona milimo ezonge pai na yo parce que tout est vanité, tout est papa attendez ni to kokota na eloko te nous ko na ngai tikala kana mabelete am na ngai ezotelinga esprit na ngai ezaki na maboko est-ce que esprit na omona corps na ngai na se et puis wana modèle na bana olata ba bijou eza terrible ba dernier niveau dinga na olata ato lobi na nga to sona na ba petite sœur pourquoi sona c'est bon mais c'est pas comme ça il faut s'habiller dit ngonga na biso ko ya yo bana olata ndeni yo biso to olata ndeni bana olata te mais pona nini koloba nini nyose ko tikala ko tikala kina mabele na biloko nyonso na lata ke tikala kina mabele c'est pour cela il a dit tout ce que tu portes porte-les pour ma gloire. Soko lati bijoux, soko lati lamba, soko sombi mutuka, soko sombi avion, soko sombi bateau, somba yango pona gloire nanga. Mais ko somba yango te pono betisa muninga aza pembeni na yo libaku. Soko betisi mutu aza pembeni na yo libaku, elaksike okoti na masumu. Le Seigneur m'a dit ça. Aoye, atunanga. Mama Karo, ndengo ye to sola na yo awa, naza l'esprit na yo. Kuna na se oye na eloko nini et pas na ngai Nathalie je n'avais rien o ndako o mituka o bana o mobali nyonso etikala ki na se et à ce moment la personne savait où j'étais parti parce que je faisais tout en cachette en secret al komi pe na Bible alobi pe yango tout ce que tu fais en cachette okofuta nyongo nango yango mole bato balelaka kuna balelaka masumu oya bomba bato balelaka te oyo sali ya malamu à l'enfer ozolela kaka
nayibake natongake mais ozozika te otikali kaka boye mobimba papa Yves mais ozozika okozika te otikali nde kaka toza boye mais moto etumbaka yo oza na kati ya moto wana ozozika ozolela papa c'est pas facile tokendeka balola na mais biso tobana na nzambe nzambe tokontinue tokomi na suka ya échelle oyo asalaki nde tokomi sikoyo na suka aye koloba na nga makambo nyonso oyo nayebisaki yo omoni yango ovivre et puis na maboko na yo alobi tala maboko na yo natali sikoyo maboko na nga alobi tu vois ta main là maboko na yo nyonso eza na kati ya maboko na yo ezali caché oyo nga natia bino na maboko mpona boyebake nga naza créature e bino boza bacréature na ngai eza na Job 37 verset 7 bo vérifie yango mpona makambo na ngai nyonso nalobaka eza na baverset biblique bao bakosomba balivre tout à l'appui nalobaka yango mpe ngai jamais natikala kotanga bible na église na biso esika toutaki place tozwa formation na catholique sango ye moko nde atanga ya bible bao bayebi yango te baza te alobi na Job 37 verset 7 maboko na mutu nyonso kaka ndenge eza boye yo moko tala maboko na yo j'ai mis ce sceau là pona oyebake pona ngai na reconnaître yo créature na ngai yango monaka balini na biso oyo ezali caché ndenge ezaka oke na bureau oke na présidence oke na soki na société nini oke réception faut batia yo caché caché na biso nde pomme de main mais ba pomme de main oyo yango bandeko mosusu ba croyant o dubataki na kati maboko na biso bande ko talela bato awa talelo maboko ayebi ke vie na yo eza boye chance opportunité eza boye na vie wana eza bato ba spiritisme to banini mais na bonzambe na ye ayebisi nga zwa Job 37 verset 16 nanga ba voyant plutôt ba voyant ngana binga ba croyant ba voyant bona leo kozonga yebisa bato mutu nyonso na se na moi na tia ye caché pona aye na yeba ye créature nanga yango monaki le nazoleka ba niveau nzoto nanga mobimba ezalaki na banzube ba épine bolandaki yango naza na ba épine mais nini tonga awa etikala kabo pona nini azo reconnaître ngai awa ke naza créature na ye créature na ngai ko kokana jamais na ya mama nanga nini so caché wa telanga papa Yves caché na yo fo ye bakango caché na yo wana jamais ko kokana na mwana na yo soko kei ozongi na ndako lelo comme on l'a dit témoignage zonga na ndako zwa caché na yo tia kene pa mama na yo meka okotala omona mususu yo za na ligne musu oza na ligne te pona ko laksa yo ke aza nzambe alobi yebisa batu na tia bango ba caché pona reconnaître ka bango ke baza ba créature na ngai ngai nde na sala bango ata oboyi ata owangani je numérote tout de toi parce que so na ngai eza na maboko na yo mais na yebite soki yo potikala ko yeba yango ke oyeba ke ozalaka na so na ye ata okeboye ata okeiboye kaka ye moko nzambe nde sikoyo atie alobi am na yo oyo eza na kati na yo ngai nzambe natia yango na maboko yango moni nayebisaki yo ayebisaki nga am na yo yango na maboko na nga esprit na yo am na yo ezotelengana oya masumu esprit na ngai na maboko na ye corps na nga na mabele aye koloba lobi c'est moi qui tiens le souffle de l'homme na maboko na nga ata yo boyi kinga na simba souffle na yo te comme oza na caché na nga na maboko na ngai boye nazo contrôler yo natia am na yo na maboko souffle na yo mutu nyonso oyo oza na se na moi eza na Job 12 verset 10 Job 12 verset 10 alobi mutu nyonso oyo aza ko vivre oyo aza vivant oyo aza na souffle de vie nazana am na ye na maboko soki sikoyo nalobi nazwi am na ngai mbala moko yo okufi yango alobi na Job 12
verset 10. Toute âme qui vit, qui a encore la souffle, ndengana za na souffle siko, ndenge yo za na souffle, nzembe siko batu nyonso bazolanda biso o baza na souffle siko, alobi je tiens ta souffle dans ma main. Soki siko ngana lobi yo okufa, okokufa. Muto akopekisa ngai nzambe azate. Na l'action biloko wana. Conseil azate. Alobi nyonso na lakisi oyo ngai nakoki kolakisa. Ayi koloba nanga bon sikoyo ozokota na mutuka na yo. Sikoyo mutuka ngo toyaki kokuta mutuka mubimba eza vitré. Eza neti kaka boye, papa ye. Moi to mona biloko boye nyonso na kati. Mutuka wana eza vitré kala nde to mona ba verbe ndenge wana. Siko mutuka wana volant tozo mona. Place akotia makolo ozo mona. Liboso nango eza na ba voiture en or misato. Na sima na voiture inanga wana ya diamant wana eza na ba voiture ya en or misato. Na katikati wana nde oyanga wana. Oya vitrine. Oya vitre wana. Vitrine babe yango emoni sa na kati wana kwa nde watala. Ningo kino soma ba mona biloko emona na kati vitrine. Ozo mona biloko nyonso voiture bo biba eza volant ozo mona place otia makolo ozo mona ngambo pe na tali eza surprise pona ngambala liboso. Nyakoti na fandi ole na fanda na gauche ayebisinga yo fanda ngambo. Ngai na leki na droite na fandi akangeli nga porte. Yesko baluki na sima voiture wana ya pembe aye awa akoti pe afandi. Sikola ya koti afandi mbala moko esprit nanga eske ezalaki na maboko na ye ekoti na kati na ngai iska na fandaki mbala moko pa esprit ezongi na kati ya corps o ezalaki na mabele l'air ezongi kuna ekomi biloko mibale mais âme ezate âme etikali libanda ezotelengana na lobaki ezalaki ni kaina aza na place te yango moni mutu soki akufi bato mosusu akufi o tomonaki na njili o tomonaki na lemba o tomonaki na ngaliema o azobima nsima ndako. Ce sont des âmes qui n'ont pas de place. Ils ont souffert, ils ont telengana. Oka bakebenga pasteur, bakebenga sango, bakebenga cimetière, babondeli pour concevoir l'esprit effectivement. Ngana zo telengana. Nazaka na place te, mais à pardonner esprit ezongi. Âme ezate. Âme siko pone zonga. Ye moko na bonzambe na ifo alimbisa âme. Bongo ekota biloko misato. Corps, âme na esprit ekokisama. Yango le to kufaka ezalaka pasi ngala regreta makasi banda na yeba yango ndenge le to koma to kufaka wana nzoto ekabwanaka ekabwanaka pona ni pona na bonzambe na ya sala ndenge wana le kaboli yango soko zaki mutu malamu le okufi okene directement na repos okeko pema ozozela jugement mais soko zaki mutu mabe okembala mona tuma wana ozotelingana na moto na yo ozolela. Mais ce que mutu nyama, to sana mutu nyama na homme animal na homme spirituel. So zaki homme spirituel oke ko pema. So zaki homme animal o telengani. Ce qu'on ga wana zaki homme animal na telengana ki. La grâce seulement tengelelo na komi koloba. Voilà, des grands. Bon, moi, je suis très na 5e partie de Rosario, moment pour que tout cela, tout ça la continuité. Il y a témoignage de Bishop Itoko, Bandeko Balinga, Ope Bandeko Basepela qui va benga qui moi mingi. Alors, Maman Caro, tu as opé ça, Lilo Bassou, quand Bandeko, et puis numéro de téléphone, et voilà. Lilo Bassou, quand on a Lilo, vraiment, Nzambe apambola bino batu oyo bolandi. Mais ce qui bozolanda na senga kaka osala makasi na nyonso tozoloba longola ka biloko mabe déjà na kati ya dépôt pona otikala mukolo oyo yoko oyo mukolo na biso wana ekokoka okota okene kofanda na lieu de tourmente mais ozala na lieu de repos pona jugement ezali ona ko insister makasi jugement ezali. Aza nzambe akosala ngona sentiment te akosala ngona bonzambe parce que aza fidèle parce que alingi biso nyonso
tobika biso nyonso tokota na lola yango atindelaki biso Jésus Christ de Nazareth pour nous sauver son père est là pour nous juger mais na sena moi biso toza na droite ndenge na lobaka ko juger mutu moko makasi soki ndeko na yo apengwi benga ye landisa ye Yesu pona azala sauver nde musala o Jésus ayaki kosala na sena moi sous la repentance pona biso nyonso tobika azana besoin te mutu abunga nzambe azana besoin mutu nyonso ayeba ye aza nzambe avant tozonga pona mokolo na biso ya suka nzambe apambola bino nyonso nalingi bino na kombo na Yesu. Numéro ya telefone nanga 09 98 065 865 09 98 hein préfixe 00243 00243 99 065 865. Facebook nangai Pèlerin RDC. Pèlerin RDC sur le côté na Facebook, on chaque jour na pibiliaka et puis ba témoignage o na zoloba okozwa yango na kati ya Facebook, okozwa yango na Congo Promo sur lingi na YouTube Olanda a live kota na YouTube na Congo Promo okokuta yango urgent témoignage de Mama Caro to changer kombote bakokoma papa Yves bininga kokoma kotia suite urgent témoignage ya Mama Caro. Nzambe na ngai amona bino mutoza kolanda a toucher motema na yo obongola pe motema oya epai na ye souci na ngai vraiment bongola motema yaka epai ya Nzambe totika mabe tosala malamu koleka Nzambe azana besoin na biso repentance. Merci, c'était là Maman Caro. Donc voilà, à la prochaine fois Sidine Petit. Merci. Bye bye.